Bonsoir tout le monde. Merci beaucoup. Merci la présence Sabino. La PC merci la pasteur, la comité directeur Mobimba Église, la confiance au bapé singana les Kanasous pour la deuxième fois. Mais témoin. Amen. Des pasteurs à lobby. Na yo bete la bino li solo lo kwa li solo nyo sote. Mais na yo bete la bino li solo o biso na bino pourquoi tu es église. Amen. Hein? Comme on a Sœur Yolande Chika. Sœur Yolande Chika. Na botami na famille à 7 enfants. Je suis la 4e de la famille. Dans une famille à 6 filles, na garçon moko. Amen. Hein? La vie n'a pas été toujours facile, mais par la grâce de Dieu, nous avons passé au bon de l'école. Nous avons diplômé d'État, nous avons coupé couture. Et puis nous avons gradué en communication visuelle, en art graphique, dans l'Académie des Beaux-Arts de Kinshasa. Papa nangala maman nangala botami na famille. To botami biso na papa moko na maman moko na botami na famille à polygamie. Et puis je suis mariée. Le 10 décembre, on a 3 ans de mariage. Je suis mariée à M. Joseph Mateta. J'ai un fils. Naza maman moi na moko. Nangolo Nzambe. De télémi pour kolobela de la part du Seigneur. Na obete abino témoignage oyoyo. Eza lokola ba témoignage nyo sauté. Mais ça témoignage oyo ezali recommandé. Ceux qui le long naza na vie na télémi boye. Eza pour na témoignage wana. Ceux qui témoignent, je n'ai pas la bino na pourquoi le loté, mais nga la bino to yebanate. Pe ceux qui témoignent au yoté, peut-être famille n'anga si babosa n'anga kala. Grâce à témoignage on dit naza le lot vivante. Grâce à témoignage on dit naza na bon moi sinote na linga naza la lisusuté. Na botami na famille chrétienne. Na libota na biso toza batu ya Kasai oriental. Donc na muluba. Bandeko nangai papa nanga mama nanga bazaka lokola nga boye mulai munene et puis tobotami na mama o azana mutema munene mama ya limbisaka mama ya sambelaka mais ndeto koyeba biso nyonso ba papa na biso baluba des fois bazalaka colérique na koloba ke biso bana toza lokola to hérita mwa ndambu comportement papa donc to mataka mabe soki to siliki wana avant Nzambe mais toza ko mibenga famille chrétienne ezalaki jour moko boye. Le 6 mars 2012, le 6 mars 2012, nous avons une 3e graduée à l'université. Nous avons préparé TFC Langai. Nous avons fait limité, la première limitée côté à Cité Bethel, la Kinshasa bien évidemment. Nous avons fait Nangai, nous avons fait na téléphone. Yolande Sozongi Ndaku, Awawa et Yindi. Maman boye, maman voisine, ceux qui ont eu que solisa été fini là et bouton. Je m'excuse. Natuni bango pourquoi? Bah expliquer nga makambole kanaki. Nayoki nangai. Comme je vous avais dit, naza diplômé de coupe et couture na lycée. Donc déjà na yebaki déjà kotonga à partir déjà lycée. Nde na komaki na 3e graduat. Biso moto ebinde ba université na biso ezala kanaki des fois il faut ko pesa ba mbongo et puis na ki na 3e na beaux-arts tout ça ba artiste ba œuvre senga mingi ba mbongo. Alors le quoi papa na ngaza papa moko ya rigueur yepa na ye classe se limitaka kaka na maele na yo o mbongo apesa raté. Seul moyen na ngana mona ki ezalaki le ko la 8 mars eza ko s'approcher. Le coup la 8 mars et bandaki ko s'approcher ko zwa bilamba ya batu ko tonga za na mbongo weko edengai na travail nanga na suka mambo mike mike ezaki kaka mbongo wana ya couture et ça la kike nazwaki bilamba batu ebele soki boza makanisi ba 8 mars 2011 2012 ezaka vraiment chaud makasi. Alors on a vu qui bilamba batou et belé vraiment. Les 6 wana na uta na classe na zongi 18h na koti na lopango et puis la maman voisine asaki mo erreur moko basilika ki na bande konanga na zaki te babenga nga dia na téléphone. C'est comme si déjà à se repenta ki na e abanda ko lukande tien à s'excuser mais bango baboya ki déjà. Te atika la ka bongo.
ngape ba benga ngana finir ngape bouton ngape tant on a commis nangai c'est comme si nga azalaki dernier espoir na ye o question qui na ye et pas na ngande ya ko expliquer ngana commis abenga yoyo comme on a ngai yolanda benga mingi yoyo na ba fatigue na ngai na respect pe lokala ki mo mko na ngai na bude pe ka na respect na teka na koti na ngana ki olala à partir ya les 6 wana totika ki na 2 jours pour na 8 mars tamaka bilamba batu na kwa ki belé et puis na koma ki embrouiller na c'est décidé que 2 jours wana okende classe te faut na tonga bilamba batu na ba otonga butu mobimba na tonga ce qui courant qui est na tie machine na manivelle na tie torche na donc na bande ko veiller vraiment bien aimé dans le Seigneur jour wana soki nde na kufa ki na zonga ki te diagnostic médical bangia baloba ke na kufi sur ménage parce que du 6 au 8 mars na 19h na bande ka kotonga sans repos donc na bande ko telema pour na se soulager peut-être na bande ko lala te des fois papa na maman bazako aussi mais na bande ki toujours kotonga na tongi ti 8 mars pe comme raté komi na ba 18h 17h ba kolo bilamba na bango ba komi ko yoza bilamba na bango na côté na machine je crois ba 20h ba 19h30 19h45 toute sa famille a bana 6 basi mobali moko ba 8 mars wana bande ko na ngai pe ba ke ko tambola quoi ba ke tambola fête puis cadette na biso il y a le quoi la tikalaki na ba no promettre non zelanga na fils nga na okebeti soto j'étais déjà fiancé à mon mari à l'époque naki déjà fiancé tango aye abengi nga fandi na ko hydro na limité wana yaka do bimi na petite sœur na ngai to fandi wana minute muke mupepe moko yaki makasi na banda ko lala ebisinga olala zonga na yo na zongi na nga na ki olala na zongi nda ku je crois 20h na bisi maman na fin na na kitia so na lali le temps bande ko ya toko tato ke nolala bo imaginer banda kuna biso limité wana ndeko kozala puis na fin na canapé na ota la TV certainement ba information par rapport ya 8 mars et kozala et là lenga na kiti wana ko kende nyoso yanga yango wana ko kende nyoso yanga yango wana nde ba ko betela ngali solo ke na la mukate na boujate na ningana te na batu ba ebinga na famille ngala na lala na kufa na pongite mon mari là beaucoup tout nae ngana butu na lamuka na melaka mai na lamuka na butu des fois plus na melaka mai na butu plus na se soulager na lala bongo des fois na lamuki na ke verfier ba fenêtre comme ça na zalaka mais jour na lala bongo na lamuka te 17h du matin bango selon bango ba lebi alali vraiment fatigue et bande ko nga ba uta ki bisinga ba uta ki bazongi ba koti na couloir balali ba tikinga kaka na canapé maman pa c'est bon bo simba été azana est fatigué vraiment celle dit ebi pourquoi ba simba nga été na ebité pourquoi ba simba na bango ngate balamsa na bango ngate 17h du matin kolala na lalaki bien aimé dans le Seigneur na lalaka miti mukie na koti na profondeur a pongi na profondeur a pongi nazo mona nazo lota na bandi ko lota nazo tambola na Prince Kasavubu na uti kota Victoire nazo zonga ndeti côté ya Kimbangu 207 et tout ngai voilà nazo lota tant 207 et tout ngai na ko ina se batu bagangi akufi batu bazo ya mbangu bazo ya kotala mutu akufi menga yango batu tenga na kufi na telemi na ngai na esa bango na kufi na ngate boka sana kufi na nga bien mais tinga ba na kufi na ngate na nga bien batu nyonso bazako ya mbangu bazo ya ka direction moko finalement na mituni comment est-ce que nga nazo ba na kufi te bango bazo ya ka et c'est comme si batongo ba leka ngai bazo leka nga quoi na yo baluka na sima na moni ngai siko mususu na lali na se wana na position de batu te la kinga na mimoni lisusu na yo comprendre te c'est que oyo eza molimo ce que je dois faire eza kozonga na se na même position et puis na ko telema donc na tout anisa molimo na nga na nzoto na ngai nzoka nde ko tout anisa ko tout amaya molimo na biso na nzoto na biso na âme na biso eza na pouvoir na biso te amen donc ba sentiment na biso
Saint-Esprit, nous autres na biso, donc nous sommes à et dépendra na biso te. Kolope manzambe c'est azwa ki pe manae. Donc nous autres on a ya bomoto, ils a qui souté. Na zongi sous la même position, na télémité. Na zongi sous la même position pour la deuxième fois, na télémité. Na zongi la troisième fois, na télémité. Mais ce qui est sûr, c'est comme si ngai moko la bandaki ko comprendre la réalité moko mais la bandaki ko linga ko ndima ngote. Parce que nzoto wana bandaki ko zoka na si na se pona ko tombwa ezaki légère. Nzoto wana ezaki pepele. Donc on a zomi zongi na sima pona mitelemisa na makasi mais nazo sentir makasi naza poate naza pepele naza souple. Ce qui est vrai que ba tout temps bazako ya, c'est comme si bazaki ko lekangai. Ah, finalement, Oezani, na sali 3 fois, na télémité, na zoko mituna, et du coup, na oki mongongo bime lingai, lobe lingai. Yolande, au koufi. Nga le binga na koufi, comment ça na koufi? Ce qui nga na omo na bango, na zo loba pe, na koufi te na zali na ngai, bango nde, bazo ingo yoka ngati, abi na ngai te, okenda ka église, non? Ngabi na kenda ka église. L'église bate ya binoni par rapport ya liwa. Ngabi na église bate ya biso ke liwa, so mutu akufi, ndoto baby sami bakokunda, a maison de la jugement et puis moli monae et qui est panzambe. Abi na nga bonne réponse. Et c'est ce qui t'arrive maintenant. Ndo zawana oza siko bongo. À partir ya siko yo soko lobi na mutu. Yo soko simbi mutu wana za na même état na yo aza mowe lokola yo. Mais soko lobi na mutu tuni mutu dikambu mutu wana répondre yo te aza vivant. Nga lobi te nga na kufi bien aimé na bandi kolela. Excuse. Na bandolela pour vous dire que mutu soki akufi ko avant bato ba apprendre avant ba médecin ba pesa pronostic abandana kolela ye moko. Na leli na kufi. Après, j'étais sûr que dans la famille chrétienne, et pas Nabiso aller à l'église prier, c'était à qui? Tu as l'église, tu as des pieds kodim, tu as la famille, tu as au banc Nzambe. Tant la fille sur Kolela, Nabi ça va. La sang Abraham na Moïse. Dans la posa, na mon abaron na tina bon maka. Ah, tu Abraham na Moïse. Basé Sikai. Et c'est comme ma vie. Abraham na Moïse basé sikanga na zate basé sikayo zate. Basé sikanga na zate ndengeni. Tanga bisinga ka Abraham na Moïse basé sikanga na zate. Siko ngai na kanisi lokola Abraham na Moïse bango baza ba saint des saints. Ndeti batangisa en église ba tabernacle lié saint lié très saint. C'est que bango baza na lié très saint. Ngai siko na nka mo sant tout cas ya église. Na za na sika na ngai. Abinanga te yo za mosantu te yo za mosumu ki okufi na masumu za muto masumu ngai na za muto masumu na bise yo yebi ngai te ngai za muto masumu te epi ngai na koki kokufa na masumu te alobi na ngai ici oza muto masumu ngabizela nana avant to évoluer lokola nga na kufi la kisa ngai ba passer na biso a Congo po ba passer na biso a Congo bazalaka ba masolo toyo kaka o ba kenda batengama o ya simba kisi ndeka toyo kaka na tuniela kisanga Charles Mombaya na Guinée Cham pasteur moi sango malama za munene bo ayebi singai na olakso bangote tout ce qui est révélé est à vous, tout ce qui est caché est à moi. C'est que j'ai compris ma réponse nae et banda ko zala ba verset biblique et rien de ces réponses ezalaki et le retenir ces acquis bas versets bibliques pour vous dire que la Bible c'est un livre inspiré par Dieu et le remonter dans la Bible les amakanisi à moto et le remonter dans la Bible les abuzoba Bible c'est un livre puissant inspiré par les dieux tout puissants. Amen hein? Ma réponse n'est toujours bas verset biblique et qu'il y a la Bible était abisinga tout ce qui est révélé est à vous et tout ce qui est caché est à Dieu. Ngai na sepeli yo o mona bango te ngai lobi ngai vraiment de nazaboe
nakufi na masumu vraiment na ondima ngote. Est-ce que ebinde na banda otambola bosu na banda okende wapi na banda okende église ngana za chantre na banda oyembela nzambe banda Nicodime. Soki na yebaka ke un jour ngai so nakufi na okende enfer na ngana pengwa na ngana sa makambo baninga na basaka na université pourtant on a koti na ngata enfer eninga lo belange lo côté na tunie d'ailleurs ngana o nazako oyebisinga ke nakufi yo za nani yango na tunie o juste yo za nani ponga na koloba na mutu te na koloba kana na bawe et puis na bando yo kaka mungu na ndo mona été mais na bande ko sentir présence na ye abina ngai yo yebinga so na za nani. Oui, na sa mutema na ngana yebaki na ngai nazobaka o eza nzambe mais na boyika ko ndima na tuni oza nani abina ngai yo yebinga so na za nani ngabite na ebite so yo za nani atuni ngai otanga Bible kenda église ngalo bien. Est-ce que vous pouvez expliquer un verset biblique où il est les dieux qui sondent les cœurs et les reins? Ou on appelle Jésus sur naïba qui peut expliquer les dieux qui sondent les cœurs et les reins sur une guerre kolakisani. Mais na sali sur semblant sur ami balé. Naïbi c'est oui naïbi verset wana. Na pesier fausse explication. Les dieux qui sondent les cœurs et les reins. Ndé tambola rabo na mokili. Ndenge to lobaka ndé mutema na ngezo beta ngamo na yebite menzambe wana yebi azomona alobi na ngai. Oyebi nga so na zanani. Puis oyebi pourquoi na tunio verset wana. Si seulement ozalaki simple olinga ko komate ebele ko commission eza lolendo orgueil parce que maman na tango eko sengo pardon tango s'approcher ke pa na yo tu n'avais qu'à rondima mais oboyi quand même puis lolendo wana memi awa mais ozo continuer les dieux qui sont le cœur et les reins azanzambe oyoyo azebi makanisi na yo azanzambe oyo ayebi motema na yo ayebi nyonso ezotambola na vie na yo ayebi oyo ekokoma 10 minutes à vie na yo 1 heure 10 ans 5 ans plus tard et puis ndenge tozosolola boye oyo ozokanisa makanisi na yo nayebi yango déjà naki lokwa naki na kanda nde tika nayebi seke soki yo ososolola na makanisi kati osolola na makanisi or ke nyonso na bandaki koloba na ozokanisa abandaki na ye déjà komona yango ngabi sikoyo soki yo oza nzambe nga naza nanga mosumuki olobi mieke nga na kufi na masumu siko nga na yo relation eza wapi po na kufi naza wapi ayebisi nga yo oza na tourment oza appelé na enfer molimo ono bana otelenga na ka bongo epi okende enfer nga na yebisi nga naza en tourment naza destiné kokota enfer siko nga na yo lien ezali wapi abina nga justement nga naza na yo nga pe na ye pa na yo juste pour na question wana na bandaki kozela naza na yo po na yebi likambo na lingi na sala na yo naza na yo po na yebi eloko nga na lingi na sala pa na yo Yolande yo ozonga na mokili okoyebisa bato ke nakufaki nakutani na nzambe nzambe alobi na nga nayebisa bino bato bondimaka te ke lifelo existaka pe lolo existaka boyeba ke enfer existe et puis le paradis existe aussi bala nzambe ba chantre lokola ngai ba kipio basalaka nzambe lokola yo soki bako tambo na kobanga nzambe te bakota lifelo lokola yo ngalobi ngai nazongi na mokili nayebisi batu ke nga nakufaki boyeboye tango wana kolamuka papa na ngai mama na ngai bandeko na ngai na ndako baondima nga te soki na ndako na biso baondima nga te bavoisin na lopango baondima nga te kaka bato misusu nde baondima ngai et puis naza na nga na bapreuve te naza na nga na bapreuve te ya oloba bongo abi na ngai te ngai nayebi likambo yangi nasala na yo na bandi olela na lelinga alobi vraiment soki tozosolola nazomona ke ngai na se retrouver na enfer ezopesa ngai souci nazo regrette kaka abisinga mozo regrette ninga bite na regrette makasi na regrette pena makasi vraiment soki bongo fena sana nka makambo baninga so basana mokili abina nga seke yo ozokanisa ke batu oyo bazaka na enfer soki baboma batu so basala makambo mabe baza content balobaka ke non naza na ngai awa pona makambo na ngai tu te trompes tokei na la kiso enfer non
Bien avant tant on a dit que ngana koza na masumu te. Abi na ngai yakana la kisolo ko yo esali yo okoma awa. Telemi. Tala sima na baloli miso na tali sima. Et puis tant on a tali sima écran moko munene apparaître ya vie na ngai. Depuis moko na bota maka papa na nga mama na nga bandeko na nga nyonso. Écran ne apparaître ki emisi vie na nga banda jour na bota maka. Pa tina jour wana na kufaki. Tanga la kisinga iwana na jour wana saki mama na boye. Abina ngelo ko kotisio awa yango na bandisiko kolela. Na leli susunga leli yango yo kaka biango ngabi yango yo kaka abina nga yango kaka kotisio. Et kotisio awa. Ngalo non c'est pas possible. Bako banga ntembe no biso to banga ba nuit ba veiller. Abina nga yango kaka kotisio. Sikoyo. Na bise pardon zongi sanga na mokili. Zongi sanga na mokili ko se repentir. Abina nga soki na zongi so na mokili osani. Na bomoni sikoyo soki o accorder nga vie. Tant ka na zo la muka. Et là liboso na ke senga maman na pardon. Et puis na luki kimia na batunyo tout aux arana bango. Après aux une ngai. Pesa encore 48 heures, 2 jours na kende ko se repentir. Abina ngai. Yangwana lobi yangwana lobi abi bon sikoyo. Otali film ma vie na yo bando botama timu kolo kufi. Batu o bobebana na bango. Batu o boswana na bango bopanzana mabe. Bien aimé dans le Seigneur. Batu misusu hein tozaka na habitude de kolobake. Depuis to bebana na ye puis to bungana nzamba bungisa nga na vie na nzambe te mutabungisa na vie na ye. Diable mutabungisa na vie poache ba fardeau. Okotali fele bo se retrouver na ye. Batu ana bobebana na bango bokabwana na bango. Peut-être moi si, peut-être mobali na yo, peut-être moninga mo bosala ne ba faire, bobeba na penza ndeko. Bokabwana bomona na raté. Amen hein. Boluka kimia wapi est-ce que vous confessez ça? Est-ce que luka est plus grave encore que za na bandeko mususu? Hein, obeba na mutu ata mutu ana kufeli. Et lobelo e lokote. Oya ka pe église. Amen hein. Obeba na mutu azi problème. Au préféré penza yeko ayo kango penza wana siko beti to lobi amoni siko importance na ngai mais oyaka pe église batu wana la kisio na film ma vie na yo o bobeba na bango kalomoni la bango wapi o senga la bango pardon sikani na fandi na lobi soki batu wana na moni bango te na okende confesser auprès des serviteurs de Dieu na koyebisa bango ke nyonso et puis on a confessé wana si manango zwingai alobi non Yolande tes raisons ne sont pas valables. Ce qui a pona wana ozonga na yote. Ngabi commence na zonga ta lobi nzamba sala kalika mon intérêt mutuye mon côté. Amen hein. Pour cette Bible lobi car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique afin que Isaac au pluriel. Isaac pona mutu morote. Nzamba sala kalika mo pona intérêt mutu morote. Pona batu nyonso. Nzamba il faut attirer intérêt na aller faire de toutes les nations de devenir les disciples. Ceux qui kara yo rozonga po yo kende rotubela ke yo ozwa salut wana rozonga te. Ceux qui rozonga kozala po kende ko témoigner parce que bane ko insister dire aux gens de se repentir. Yebisa bandimi, yebisa ba sali, ba serviteur, yebisa ba équipier l'église lokola yo. Ba sa nzambe na bosolo. Batambola na bolingo. Aimons-nous les uns les autres. Ko kabela mutu te po bozana lien. Ko pesa mutu mbote te ko sekisa mutu te po boyebani. Zala gentil na mutu nyonso. Zala bolingo, zala motema malamu, zala motema ya Christ, tous à l'exemple, ya Christ. Bien aimés frères et sœurs, toya kana bino église ah wow. Est-ce que vous allez rendre nini? Est-ce que vous aidez kabatu? Est-ce que vous sunga kabatu? Est-ce que vous linga kabatu? Bien aimés dans le Seigneur. Osons à pour la condition wana. Parce que au début il dit que je suis le Dieu qui sonde le cœur et les reins. Si qu'on a motema na lobby ngai donc nga zo boya nga na motema na zongi baonzi mangate ese baonzi mangate parce que yo fanda na ebise yo fanda na mokili te nga na fanda na mokili na ebi bato mokili nde bazali en tout cas na olexatan nga pamba po muto onzi mangate ko bandaka na ndako na biso atuni nga Yolande ebi Jésus Christ nga lobi oui na ebi Jésus Christ est-ce que ko betela biso ko betela ngai via Jésus Christ nga bi Jésus Christ le fils de Dieu oui. Tu crois à son nom, Ngabi, oui, je crois. Tu crois à sa puissance, Ngabi, oui. Qui était Jésus? Ngabi, Jésus-Christ, le Fils de Dieu. Abotama miracle, Zemina, qui miracle. Tant que Abotami a sali, miracle, jusqu'à ce qu'il y a Koufaki,
d'ailleurs que toujours à liwana hein molili kotina mokili rido temple pasuki asekwi tout ça vraiment na batu bakoka kondima te ke azanja metango ba moni makambo bongo bandimi abinanga yo ndima ngo abina ndima ngo abinanga opesi une explication malamu. Mais est-ce que yebi Jésus Christ wana abotami miracle akoli miracle akufi miracle asekwi miracle ti lelo oyo batu kutu mususu ba vivango bandima ete petit lelo batu ba ondima ete mais yo ndimie siko yo kaka ndoza boyo simple mutu ozana posa batu nyonso to bandima na mbala moko. Non, Dieu ne fait pas les choses comme ça. Yo ko kende ko témoigner, toi tu vas sauver les âmes oyo ngana destiné pour na yo. Toi tu vas témoigner pour na bato ngana disposer pour na yo. Ba o ba ondima yo te wana batana batu na bango ngana ko tinda bango ba témoigner pe batu wana ba ko sala nini ba ko bongolisa bango mitema. Amen hein. Ça ne sert à rien hein. Ya oboya yo ondimisa batu nyonso te mais yo koloba na okanga lo bien na yo ki ok no témoigner nga lo bien ok témoigner mais na mutema na ngai siko nga na obule kaka ngata ngo nazola mukawa mama na mbala moko epi abina nga okende te otikali ya yo okota lifelo nga lobi ah nakota so lifelo ndenge nini na lobi na témoigner lobi non moi je suis les dieux qui sont les cœurs et les reins so nga na moni mutema no eza disposé nde okende bien aimé. Et dans le cas où peut-être hier avec l'autre, mais ça qui ndoto te, et ça qui réalité. Nalala kana to la rabisonyo mais kola mukana comment conditionner. Kola mukana ngai jouane comment conditionner à kondima ko témoigner. Nazo raisonner bongo. Ngalobi ah vraiment. Tant on a regretté ka wana binangai tellement balusa misuno na sima. Na telemi na balusi misu nga la sima abimi selinga sous écran ya monene na écran na ebisi ngai tout ça na retourne en enfer yo lobike ce que yebaka ke un jour okota no lifelo ngosa no makambo nyonso comme ça na lifelo linga lobake na mérité na ngai pour te dire que na batu basama mabe na mokili jamais na lifelo mutu lobake ah afanye kimia bible lobi na lifelo il y a des grincements des dents. Li fait le ko swana ko finga na ko inana jamais muta loba ah to komi ala kisinga écran na moni enfer ezaki clôture munene ya mulai le pango moko munene porte na ngweza na bagri wana bakangango na chaîne wana bakangango na cadena munene alobi moni cadena porte eza na maboko na ngai ngana yebi batu ba okota na kati yao ngana yebi bango bien aimé dans le Seigneur li fait ezaki moto. Oebi moto ebi misaka ba jaune ba vert ba mauve. Vous imaginez ce côté mi côté peine ya tono nganda taba peut-être na 1 mètre au kokate mais moto en fer ezaki plus que ça et bandaki ko mata au delà ba clôture ezaki moto ezaki vraiment moto ngana kota ki na kati en fer te mais na zaki libanda en fer la banda ko pela moto abina ngomoni en fer ngalo bien fer yango wana zela la kiso seconde en fer ekozala ayo pesa ngasko image ya enfer na batu na kati nde bandozika enfer eze ko finga na kaka batu nsusu ba rappeler nzambe. Toi tu es là en bonté, là en colère et riche à bonté. Le Dieu miséricorde, nzambe limbisa, aie pitié de nous. Aïbisi bango non, le pardon c'est pour les vivants, le pardon c'est pas pour les morts. Au kufina masumu ne remema en enfer. Amen hein. Ezaki ko swa ezaki ko finga na tikangai. Yawe mawa na yo batu bazaki ko lela vraiment. Et si ka diable azaki na coin na ye, azaki tellement content parce que bien aimé, bita diable hein, ezalaka na ngote bilo na biso mike to sutukelaka. Bita diable eza âme na yo. Amen hein. Bita diable eza yo osukane na enfer parce que tout au début abanda wela toujours gloire na nzambe. Yango se retrouver ici kawana azali. Ce qui lelo oza peut-être ba problème hein. Ba problème wana kota la diable était avant la reine moko amokuse. Amen hein. Na kama batu misusu bazaka facile ya okota ndako nganga pona eloko amokie. Amen hein. Peut-être mutabungisi $1000 $5000 avant na ide mbango yokemona banganga pona eloko moko amokie okota enfer. Amen hein. Na fandi calme abina ngesali yonde ninga lobi na oki moto vraiment mulunge makasi mulunge esali yonde ninga bi na sokola
nakota na mai, nakota na piscine, na mela mai na kokate chaleur noko ezolima. Abinongi ki posa mai, oui. Jésus-Christ est la source intarissable. Yesu Christ nde mai na bomoy. Yesu nde mai o esisa ka posa mai. Yesu nde mai o soki o meli okoka lisu posa mai te. Kendo ko ebisa ba chrétien bazwa Yesu lokola mai. Mai muto ko lekisa journée moko te soka saleli yango te. Mai to sokolaka, mai to melaka, mai to lambelaka. Azali ziba ya mai ya bomoy. Soki o meli okozala su na posa mai te. Oyo kinga bien na ko ebisa bato. Abina ngasiko zelanga la kiso muntu oyoyo azalo kola yo. Tango ngala saki ala kisanga ba chrétien boyaki. Abina ngazelanga la kiso muntu oyo alokola yo na enfer. Bien-aimé dans le Seigneur, ala kisinga yi musicien Luambo Makiadi. Ngaza ki sera chantre, nga yembela nzambe bande kodim. Ba bisinga za bala kisanga muntu oyo azalo kola yo. E bala kisinga Luambo Makiadi. Singa azalo kola Luambo. Est-ce que nga sala makambo a Luambo? Mais bisingai naza lokola e. Pourquoi? Parce que lisungo muke na munene za raté. Nao ya bomi, nao ya fingi, nao ya bengani, nao ya choli, nao ya tongi batu. Nao yo lekisi tano ya koloba makambo mabe batu. Yo na batu wana oyo mona bandoki na mukili oyo boko se retrouver sika moko. Amen hein. Na moni Luambo. Alobi na ngayo lan soki ozongi yebisa batu batiko yema banjembo na ngai zaki ignorance. Yebisa batu pemba tika na zaki na kozanga koyeba na yeba kite awa na okokati ana okokati ngabi oh me yo Luambo yo batu balobaka ke yo obongolaka mutema ti balobaka ke yo o confessaka avant kufa bite on ezaki na oka munoko kaka omonye na lobena ngaka na munoko na lobena ngana mutema te yebisa pena batu pardon yebisa batu c'est comme si bisika biso dozalaki na mokili makambo ezoleka na mokili les morts bazo mobiso dozomona mais toza na communication ti toko simba te toko mona te mais eloko nyonso eza mabe biso bando mona ngo. Donc so batu bazo swana batu bazo bunda ozo sala effort opekisa bango mais biyo na bango bana contacter bakoyoka ote oza palpable te abina ngai te yebisa batu batika banjembo na nga batika yebisa batu batika vraiment ngape kutu na senga kaeka 24 heures na kende ko bongisa mais aboya omoni soka pesio temps tiki yo zonga la mokili vraiment ko bossa na te yebisa batu penza batika banjembo bien-aimé na yo comprendre que Luambo wana ezaki image ya ba musique toyokaka en général. Luambo wana na monaki ezaki peut-être biso dozaka passionné koyoka ba musique profane okoti na profondeur oyoki peut-être témoignage na poko alelo to bandeko ba olanda na radio. Bien-aimé totangaki verset biblique pasteur atangaki ne bandeli oyoki mukoloko kufa image pe ya mama yoyo liboso awawa baolakisa yango na jugement na yo okomona ngo na musique oyo kaka bapekisaki yo musique okoloba ke te ayemba na maloba bien c'est inspiré par les diables. Mélodie de route dans le monde des ténèbres inspirée par Satan Lucifer pour nous détruire ba vie abat. Mélodie inspirée par les diables tant ozo beta ngona ndaku na yo ozo kotisa ba démon mili monini ozo benga na kati ya ndaku na yo. Amen hein. Toyo bima na enfer wana tableau ane limwe nazaki na mawa makasi. Abisingo monya faire sikoyo koko kendo témoigner ngalobi na banaki toujours ko douter. Nakika toujours na kilonga habité. C'est comme si yo oza pendele china ba posa ba preuve ngabi oui parce que bana ko comprendre ngai. Olingi ni ngalo bina lingio memanga na église na biso esika na sambelaka. Memanga na église na biso esika na sambelaka. Wante zaki na kine ola kisanga bato baza lokola ngai. Ça va kasi to kende. Wana to bando solo na to zaki ndeti outi victoire okusa ndeti ndambu boy na prince Kasavu bwana kota balisala. Siko église eza côté ya Kasavu côté ya rond-point force. Nte so batu bayebi kin bien bazali. Tozo zonga alobi na ngai eski tant otambola na yo boy. Nazo fongolo miso ya molimo. Ngai na to bana ko travailler physiquement et puis spirituellement. To mona makambo oyo na molimo ne toza boy to mona raté et puis omoni makambo eza na musuni. Na la kisoma makambo le kana na mokili na bino bolinga mingi. Na mokili na bino oyoyo bolulaka. Bisika to bandako tambola to zaki lokola batu ba plante de pieds na biso bandaki ko planter na cité. To zaki lokola batu ba planer. Donc to ko tambola distance to lembaraté.
tolemba te toza lokola mupepe hein siko totambola na ebisinga na bisaki okeso ki yo sololi na mutu wana aza mowei lokola yo so botutani na ye mais soko tuti na mutu bosololi na mutu te aza vivant parce que la Bible a dit les morts parlent avec les morts wana pezaki sous verset biblique ndezaki ba réponse na ye totamboli na biso tokomi petit neige na rond point force côté église na biso na moni nga pe mokili normal abi nango moni e tozongi susima to bandeli marche na biso spirituellement tozo ya en tout cas mokili ezaki rempli de personnes en tout cas mokili ezaki na batu plein vraiment na kati ya batu plein wana tozaki na ba vivant na ba mort bien aimé totambola raboye et spirituellement il y a des choses qui se passent. Moi, Nzamba tambolera toujours na ekenge. Un vrai chrétien contrôlera nyonso ya yo et l'atelier l'obéli façon d'être. Mokile daki vraiment na batu. Et puis à permettre que na tout anana mo wei lo ngape mo wei wana pe agaze ngai. Ah, nini yo tout anga boye. Le ka ba bisenga gaso na tout na mutu à réagir à mort lokola ngai. Et puis to komi liboso église. To komi liboso église ezaki culte jour en haut. Ba protocole pe na ba place na bango et puis ba chante na place na bango to kotiti une église et puis orateur du jour a tellement qui déjà ndeti alinga ki abanda prédication abina ngomo une église nga bien na mon église to bandela siko ngo spirituellement to zongi sima spirituellement to bando kota l'église to komi liboso ba protocole ba tellement ki na porte o moni ba protocole to bando tasiko ba via ba protocole à liboso to mona na porte abimi selinga écran ya via protocole wana pourquoi avec église. Comme les pasteurs avaient dit les dimanches, nous avons la motivation d'aller à l'église. Nous avons la retourner à l'église pour nous salir. Nous avons la retourner à l'église pour nous sauver ba âme na biso. Protocole à l'église parce que ça qui plante à sika. Tout l'équipe protocole a mis balai à l'église parce que bilamba na ezaki na sika que n'était que ceux qui sont en église. Il y a mis ça à l'église pas le karalibala. À l'église, tu tambol na ba protocole, tu aussi na ba protocole, tu zongi na ba chantre. Aye ko église parce que famille na bango da témoin na ba lokebela mon église refuge na ye aye église mutu na mutu la ki na ba raison na ye et puis ezongi wana la kisinga sko ba serviteur de Dieu sika ba fandaka mutu na ba sala nzambe ba ko demeurer na impudicité na mensonge na cupidité azako bisenga écran ya mosali moko alongo wana meminga na orateur du jour amisenga écran ya orateur du jour la kisinga vie na ye to kitina vie ya ba ya ba équipier to coach na vie ya bandimi alexanga vie ya mondimi moko abina ngomoni finalement toute l'église muteke église jour wana na motema ya koluka nzambe na motema ya kokota lola zalaki te mutuno so yake église na motivation na ye abina ngomoni église walelo mutu aye yango azate ngabi muteke église lelo azate donc c'est que ngapi na ba jour mususu oui. Ce que bando quand c'est bando que ne ba église jour nyonso yebi ngana yebi ce que okenda ba église ba jour nyonso na yo okenda te ce ko kanisa bongo amen hein ce ko zora motivation que yo attaque église te est-ce église en ndamba mona ka yo amen ce ko beta tolo que yo attaque église à dimanche te à semaine te parce que ndamba mona ka yo a contacta yo et quand tu as na page à souvenir to na page à souvenir na ngambu nini ya mabeto ya malamu ngabi ce que église o mutu aita bino mutu aye tu viens à mon église. Ameminga bisika ba mike ba fandaka. Ayiko la sanga petit garçon à moins de 10 ans. Amisenga écran vie à moi on a toute la journée depuis la muka qui ce que sakana donc maman aujourd'hui on va aller à l'église. On va prier Jésus. On va adorer, on va chanter. Ce que sakana aujourd'hui on va aller à l'église. Ah bon mon église ndé ba ya kango boy. Disponibilité de cœur. Mutema na yo. Ozo bongisa mutema no pona kokuta na nzambe. Ozo bongisa mutema no pona kokuta na sauveur ngana ebisete ezala ngo batunyo sote ezaka église na biso oyo abinanga te ngabite église oyo ngai vraiment so na zongi na longo église oyo abinanga so zongo longo église oyo okende église ninga biso na lamuki na kende église moko boy na tangele kombo église wana ya pe église amunene na kini ndoka nisi tokena la kiso église wana to komi pe na église wana jour à culte église amunene na parmi ba église akini ba oye Mbappé c'est comme si c'est un visionnaire na bango ndaza ko sambela bato to komi liboso wana atelemi singa liboso ya visionnaire siko plus nga za ko s'approcher peme na visionnaire nga za ko mata nga za ko mata dans l'espace et puis visionnaire wana bandi otala nga bandi ko envier ngai
yoza likolo esimbanga na bi ngai nga mutu nakufi nga na masumu boye na makambo nga mabe na nga boye nga nazomata ye na se aza ko envier ngai c'est pas possible oyo eza ba aventure namoni ba église yango eza soutien abi na nga te église eza motema église eza motema. J'ai béni l'Éternel parce que en tout cas séminaire et les canaux qui c'est comme si vraiment mosala nzambo banda ku kokota na makambo presque oh na monaki et puis et si kana zaki na no kumisa nzambe c'était vraiment Dieu qui parlait à travers son serviteur. Abi na église eza motema eza te po boyaka ko sangana eza te po boyaka ngalobi vraiment toke na église na biso tozongi na église nga habité mais na ça sikolo ko ndenge na no funda sikoyo na ma funda ma comportement mso za ilega na église et pas nzambe nga na biba au mon église na biso ndeti ezoke na kokufa pour une kufa c'est que église ndeti za maka mabe mingi bandoki baza mingi abi na ngate obe église ezokufa pona nini pona bino ba mama basi bino nde bobo église ngalobi biso ba mama pasteur visionnaire mobali wala ndina sima mobali ba mama kutu bayena bango sima comment est-ce que ba mama bakoki ko boma église abi na ngatoke na l'action ba mama makamba salaka to kilt batei plus maté ezo umela to service ba mama tozo murmurer tozo loba église finalement église esili ba mama ngope ba keli susu te bani tonga batongi batu kaka na église wana esika bozwaki mapamboli kaka na église wana esika bosaya nini bobomi yango boyetango boyoki mateya boyetango boyoki makambo malamu na esika ya kobomba ngo pona kosunga ba famille na bino kosunga mibali na bino bosali nini bobandi ko bebisa bobandi ko boma e kosuka wana te ba baza ba mama pasteur ba ke ba influencer mibali na bango na nenga mabe ta mobala ozonga na église asaya nini abomi église na kanda wana esika oyo okende esika oyo évangéliser pesa moninga makasa okende église osali nini obetele masola mabe et puis finalement église asaya nini ekufi tokena memona kanya ba mama mona ba mbolikana na kanya ba mama ameminga na kanya ba mama basambeli na bango pe bien badore na bango pe bien bayembi na bango pe bien et na suka rango bafandeli bakombo bato siko nazomona bango baza lokola bato baza na ba col moni ba col ba cordonnier batila biso na ba sapato siko ya bango ba col wana pena lokola ba col te meza lokola bato fina ya ba pota salité vraiment ngala bise longola nga image oyo sala nga kele sanga posa osanza abinanga image oyo sala kele do sala posa osanza mais est-ce que au mitali bango kutu bazanga bango vivant bakoki na bango ko se repentir mais yo kufi nango mitalati na mitali na yo komona ke ngana na salité abinanga moni bisika nzamba fandaka na trône na ye tango oderaye tango tenga mina lisum automatiquement na miso nzamba komi salité bongo ne nzamba mona rabiso Bible le but tous sont péchés sont privés de la gloire de Dieu ko constater que masumu muso sala roza yo moko na makanisi na yo. Bien-aimés frères et sœurs, toi na bande ko na biso mususu bazaka makasi na méditer mabe. Au mona ina ona muntu te bakanisi lokolo bimité. Mais na muté bando kansaka makambo mabe okosala. Ozokana kaka mutu. Et à ce moment-là, nzambe bisika fandaka abani ko mona biso na ba marque ya salité. Masumu na biso na miso nzambe za salité. Yango Bible lobi, même si vos péchés sont devenus noirs, même s'ils sont devenus rouges, le sang de l'agneau vous rendra plus pur que la neige. Masumu na biso to petola elo ke ça qui passe bazalaki na église kaka na église wana mais bazalaki na marque ya masumu Bible lobi totambola na vie ya sainteté ya honnêteté totambola na bolingo totambola na amour amen tera kokoma ba sainteté ka soki batie sujet de prière ya yebisa nzamba limbisa yo te parce que tant au moins nzamba kozonga to ebitante tout comme poko ki okufa oko kufa pe vie na yesuki wana oko se rendre compte à ma na yo pas même na iner tant ozo kata motema aussitôt parce que na se renda qui compte et ça qui même pas iner du temps aussitôt na kati motema na minute maman na ko se rendre compte que na zala ki muta masumu et que na za destiné à en faire peut-être na momo na physiquement tant ba bossa lo ba croire ba okoma repose en paix yo za na tourment ozo lela tant famille zo lukelo biloko yo za na tourment ozo lela bien aimé teluka kimia na batu nyonso amen
luka kimia na batu nyonso. En tout cas na poko lelo boyo kangaka loko ali solote, mais na poko lelo to na décision ya ko luka bato to sala mabe. Amen. Na poko lelo to na décision ya ko luka bandeko na biso na famille to bebana. Amen. Na poko lelo to na décision ya ko benga peut-être muto a décevoir yo o a toucher yo a sala yo pasi. Yebisa na za chrétien. En tout cas nzambe na église na kendaka. Na limbisi yo. Ozi courage ya benga et ça fait mal. Hein? Mais nzambe ndata les justes juges. Kolinga te ke oya ke église au genaka et qu'un jour au koufi au côté enfer, ils a perte. Amen. Hein? Ils a perte à mon nene. Ils a perte à mon nene. Abina ngomoni ba mama ngala bien na moni ba mama bisinga. Siko yoza convaincu, nazaki vraiment convaincu ka te. Ngana ebisi vraiment nazonga abina ngaye ozongo ebisi batuma mno sto moni. En tout cas mutema ngeza ti convaincu. Puisque zaki les dieux tout puissants, abandaki toujours komona o ngana bandaki ko raisonner na ba penser na ngai. Abina ngoli yo mona lisu ninga na ebisi nangina mona victoire. Akisanga rond-point victoire. Tobimi église, tolongo église tozonga na victoire, nous bandaki ko tambola na biso wana. Et to comme na rond-point victoire na place des artistes. To telemi. Abina nga au mona physique spirituellement. Physiquement to telemi et puis ba transport ezaki na normal et ba bazaki na bango normal. Au moni nga na moni. Et spirituellement yo fongola nga misu. Victoire ezaki na batu ebele o ngai nanu na mona te banda na botama. En tout cas victoire ezaki na batu débordé. Ah, batu ba uchi wapi abisinga c'est ça le monde que vous adorez. Mokilo biso na bino to lingaka mingi o to betela ratolo. To kena me mona ba taxi bis en commun. To coach na ba transport en commun. Batu ba fandi. Na mona nga batu ne ba fanda na ba taxi na biso kino wana. Omoni na moni. Spirituellement fongolenga miso na kati ya taxi wana. Il y avait des mauvais esprits. Ba esprit ya bandoki, ba esprit ya banganga, ba esprit ya ba diable. Oyo muto kotaka na babis. Ou ça tu offres na bato yebite ou ça dans le comportement ko loba pamba Bible lobi to loba pamba te la bouche qui parle beaucoup pêche beaucoup avant que loba il faut que tourner lule munayo 3 fois 7 fois Bible baki sous na Jacques kaka lule monde sara nini etumbara mboka etumbara zamba lule muna biso ka ya mukie oyo et puis na kati ya biso wana ba esprit wana bana ko tamola bana ko capter bana ko pesa vie na maloba na biso mabe amen. Tant yo fandi ozoloba peut-être que biso na mona ngolo wande tike baluka yo tambola mabe accident ko salema et puis ba esprit wana ba peseli wango vie accident salemi puis tu vas dire quoi que ndamba sala côté munoko mwana nzambe lo ba makama malamu bible lobi la bouche ya mwana nzambe e bambolaka et lo ba makama mabete oko prononcer makama mabete. On a demandé à Saint-Esprit à l'obélinga, et là Saint-Esprit est au lobby mawabe et puis ba pesi yango nzoto. Yebisa ka batu, azako yebisa yebisa batu. Tout chrétien a l'obama malamu. Minoko na biso l'obama malamu. Amen hein. Minoko na biso e pambolaka. Minoko na biso e pambolaka batu. Tobimi na biso zongi susu na victoire to telemi. To komi na pokwa ya victoire. Ameminga liboso boîte de nuit Acropolis, BKTF hein. Ils ont une boîte de nuit nango. Liboso Acropolis to telemi na comment na voiture mora kitoko et yé ti telemi na porte ya Acropolis. Et telemi ba garçon moro ba kiti ba tonton moro propre, ba lati bien. Ba kiti na masanga na bango cher, ba kotu nango na boîte de nuit et puis ba gère bateau ba saka ba bonus na ba bar na ba boîte de nuit. Ba tu ba meli, ba sepeli. Tu as vu ça? Oui, je vis ça. Tu as les films spirituellement. Batou, baye kokota. Voiture na bango e telemi, ezaki cercueil. Cercueil wana e telemi liboso BKTF. Ba squelette wana ba bimi, na ba milangi na bango, na ba makila, ba koti na boîte, ba sali bonus, ba pandi masanga. C'est que batou nyonso ba kota na boîte na ba nyonso ba zomela masanga wana, baza su na mitute. Batireka na banzoto apamba ngape na zota ngana bisi oh est-ce que yo zomona mama ngana omonda abina ngozomona nini ngabi me batongo neti bana mitute abina ngakasi bana mitute ngabi oh ebo batongo su baza su na mitute ndengeni abina nga oui o montango ozonga yebisa bato bo sambela rapona ba frère ba sœur ba ndeko na bino amen hein na sepeli susu na matea wana kuna dimanche wana to prier ki pona ba âme amen hein prier pour les âmes perdues.
to lekisa batana biso na opesa batu musu ba conseil te ba ozonga te ba rasuna mitute parce que balié lokola balié baba balié lokola ba boîte de nuit balié no suza ko pesa nzambe lokumu te il y a des esprits o efanda wana o edondwa ka wana esprit wana elongola ka mutu parce que mutu so ba longole mutu ako raisonner te to raisonner na cerveau et puis abilanga o mona bo constater que mutu si ami pesa na débauche mutu si ami pesa na milangwa oko fandisa opesier conseil ayoki okoyo mon lokola ayoki ngai ndeza boye oyebisi kutu bato nde na lobeli tour vraiment atiki et puis bon oyebisi moni mutu pesa conseil to moni kuna langwe na eli susu parce que azana problème susu physique te problème na ekomi spirituel amen papa na ngai peut-être wana ndeko na yo yaya na yo leki na yo amikota na vie ya milangwa ya ba diamba banini yeto sto lembaye kolembaye te parce que nzamba rotuna yo ye ozaki chrétien na famille wana impact nini yo salaki na mutu wana priez pour les âmes to sambela pona ba âme perdue peut-être maman moko azawa mobali nasi akoti déjà na ba vie wana okoloba te akoyoka te maman mususu zawa mwana na yo ndeko na yo aza suna mutu te spirituellement aza suna mutu te okoloba et puis akokufa kaka boye ntango akokufa un jour nzamba rotuna yo osalaka nini pona amo wana amen amen alakisi ngai boîte de nuit wana na moni abinanga siko ndo moni boye oza convaincu nazaki vraiment ka lisusu convaincu te na bandaki komitu na nga na yebisi nazongi na lamuki na yebisi batu non ngai na baondima ngata abinanga te olembi nga lobi na lembi olembi makasi nga bien na lembi makasi lelo ezaki journée nga yebisi lelo ezaki le 8 mars le 8 mars ezakani le 8 mars nga na yebisi le 8 mars ezaka journée internationale de la femme yango lembi au travail ki mingi nga bien na travail mingi makasi journée internationale de la femme basi balati basani bosalinga mutema pasi osalinga mutema pasi makasi na yo pe olobi osambelaka nga lobi ya nini lisusu journée de la femme journée de la femme ko fetaka ngote tango okozonga na mokili yebisa batu ba fetaka journée de la femme te yebisa bana nzambe yebisa ba chrétienne ba fetaka journée de la femme te euta wapi ebimela wapi bomituna te banda ndenge nini eloko nini ba esalaka ngana bite ba tala kaka mwasi ngana ba ko expliquer ndeti ba motivation ba yebisa biso non combien de fêtes chrétiens bino bo fetaka abina nga yo fetaka Pâques je pas que les kakozora ndenge nini bozora Pâques ndenge ni la résurrection de Jésus Christ votre sauveur na ba vie na bino na mitema na bino bozora ndenge nini bo fêter journée de la femme abina nga bolati femme et le loyo boye ko adorer femme bo fête kango te bisa batu balongo la fête wana eza fête satanique eza na biti moko ko bungisa bana nzambe et certainement 8 mars 2011 2012 wana je vous dis bien aimé na salaka mbongo po boza imaginer na tongaka 8 mars wana panza ba mabala batu bisusu balala na baba et yaka na vent moko boye donc batu ba comprendre ka lisusu te et yaka na ba vent moko ba mupepe moko boye abisinga lelo o sentir lelo ni na mokili mupepe nga biye abinanga oui mupepe wana na talaka na information vana lala babi mupepe wana utaki depuis bandal yeko suke pa na biso kuna na limité tourbillon bana ko tambola tourbillon wana longola batu maputa tourbillon wana ekimisaka batol ekataka batu tourbillon wana bana miso balaka ko bana mike bakenda ko fana na bar pona ko fêter journée de la femme na 8 mars wana batu bazwa makama abinanga parce que RDC Kinshasa précisément bo fêter femme et sika femme azalaki tellement content aye ko pesa bino mbote na faninga lobi non c'est pas vrai abinanga ko fêter ka journée de la femme te yebisa bana ndame ba fêter ka journée de la femme te bolati femme ngabi femme nini bolati epinga azaki na madame nazaki na localité nanga madame ya or na médaille nango abinanga c'est diabolique. Non, c'est pas vrai. C'est comme si c'est inspiré par les diables. Mais non. Toguti na boîte to moni batu bazala na mitute.
Et ça na langage moto le barana kilike batu balobaka na ke na linzanza ndoka na linzanza ba sardine na ba picheur bazalara na mitute abinanga me Yolande okanisi baka musuto bolobaka na mokili ezalaka hasard te ezalaka hasard te tolobaka nini bien aimé tolobaka nini est-ce que faites ne se faut fêter en Bible le but tout m'est permis mais tout n'est pas utile amen hein? Tout m'est permis mais tout n'est pas utile n'a pas quoi le lot de ce qu'il y a